Namu na mabotana bino ba evan sozu subaka kola na manaka ya Canal Congo Television nanzela journal télévisé le collé ya Congo tika to fungola sanga la biso ya poko lelo na ngabo ya politique école Congo démocratique pona ko bisa na bino ete mokolo mo lelo na lisoli azala ki na yango elongo na libota la ye tata mukoza école mo na mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Abenda ki bande kobaye matoi na libakumei asenga ki na bango bazalanda kisa elamu na kati kolo Congo démocratique pe ko yebisa na bango ete baye ba ete bayi ekolo Congo démocratique bazala kabambu na bango tebo tola na bolebo sango na elobelia Florin Benga. Vous souhaite encore une fois d'être sage dans votre comportement, de respecter les gens. Désormais, bino pe bokumi na devoir ya koyeba bisika nini bozo tambola. Pour surveiller langage na bino. Congolais akza moumbu na yote parce que yo zande koya président. Moi na ya président, toko koya président. To moboti ya président. Congolais akza moumbu na yote. Au contraire, mandat oyo tozui oyo et Zali manda koutou bisonde tokomi ba serviteur yaba Congolais. Donc na lingi, na yoka, se bandeko nangai, famille nangai, bisika nyoso bazo leka, bazo pes exemple akito. Je ne veux pas entendre naza kolobanabino en haut avec insistance. Tika tokoba basanga biso poka lelo kaka na ngambo ya politique ekolo Congo démocratique pona koyebisa na bino te sima ya lobby wapi cour constitutionnelle esilaki kondima bokonzi ya mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo pona mbala ibale pona yango bapanzi sango lokola Congo tokoka kotika likambo yango koleka lokola mai na mokongo libatate talakati na tomanyolaki na musalamu ye mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo asengeli kosala pona manda na ye ya mbala ibale tolanda. Constitutionnel ye kolo Congo démocratique et sakola ki yango uta mokolo mamosrami bale molekite Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo asiri bongo kolonga pe azuma koki ya kofanda na ngbende pe ya koyangela ekolo mibu mitano mizali koya mpona yango bosengeli koyebate mbana ya mboka mengi penza awa na ngumba mokonde Kinshasa bazali komituna po ya mosala moye tata mokonde wa ekolo asengeli kosala po ya mibu mitano mizali koya wa mibu ntuku motoba Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azali bongo komilengele po ya kolapa seleka mokolo matuku mibale sanza ya yambo mobu moye Nasi mande akoza makoki ya kobanda mosala mpo ya kobunde tumba ya koyangela ekolo Congo démocratique mpo ya mibu mitano mizali koya mpo ya manda ya mbala ya mibale Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo akozala bongo na nyongo ya kosala makasi mpenza mpo na kopesa esengo na bana banse ya République démocratique du Congo. Tikato kundolo la binote eleko ya campagne électorale omonyere mwa ekolo Congo démocratique Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo alakaki na bana ya Goma te makambo ya bitumba pe kobuma bato mai mazere kosalema ekolo Congo démocratique kosala manson po ya kosukisa yango akobunda makasi penza na tina te kimya ya solo eleka komonisama netan de mobimba ya République démocratique du Congo na koleka na monyele tompe parti est ya République démocratique du Congo mpo ya mbala eye bana ya Congo démocratique bisika binso bazali se kozela te tata mokonde wa ekolo aleka koyanula na bosenga ya bana mboka kopesa bango libiki ya malonga kotambwa na nzela elongo bani mpe kobika lokola bato mpamba te République démocratique du Congo ezali mboka eye tunda bomengo ya ndenge na ndenge mpe esengeli te bana ya Congo démocratique babika malamu enge bene lokola bomengo boye ekolo na bango ekozalaka na yango talantina bana banzi ekolo Congo démocratique baponaki Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo lokola moto moko mpo ya kopesa ye makoki ya kokamba ekolo mpona yango topesi na ye mokako swa lokole ya kungu ndakisa ya mbongwana
wana ezalaki mungongo ya Flori Mbenga na lokole ya Congo. Kasi pona koko wa basango na biso ya poko lelo kika toyebisa na binete soki manso makotambola malamu lobe lezali koya bakambi ya Commission Electorale Nationale Indépendante CENI bako sakola bilembo ya maponami ya législative pe municipal bole wasango. Dinika dima mukambi ya CENI azali na mosera monene po ya kosakola nkombo ya batu beba lunga ki yo maponami ya législative nationale pe provincial lokola pe ya municipal. Na moya lelo makanisima bale mazali na mesa ya CENI. Engebe na sango ye komeli biso etalisa mite mpo ya kosakola maponami ya législative nationale pe municipal. Bakambi ya CENI balingi kozwa motango ya bulletin ya vote eye baponaki na yango moto na moto. Nzokande, mwa kpokoso ezale likolo ya invalidation ya boko bakandida baye bazwami na makambo ya mbindo eleko maponome masale maki. Na moyi ya lelo, Commission Electorale Nationale Indépendante CENI ezali koyekola ba recours eye ba candidat ntuku mwambi na mibale baye bazali invalidé ba kotiseki pe ya basambisi ya Conseil d'État. Nzokande, CENI ezali kosala manso na ntina te makambo matambola na ndenge ya malamu na boye na ngambo ya ndako ya maponami to mpe CENI ezali komilengele te mokolo mwa lobi mozali koya mwa zomi na mibale sanza ya yambo mobumu ye baleka na kosakola nkombo ya bato baye balongi na bisika biye makambo ya moyibi ezalaki te. Tika tuyebisa na bino te mokolo mwa lobi moleki bakandida motango ntuku mwambi na babale baye bazalaki invalide bakendaki na ngambo ya Conseil d'État mpo ya kotelemela mokano moye CENI azwaki likolo na bango na tina ena bazuzi ya Conseil d'État mokano na bango bakosakola yango uta mokolo mwa lobi mozali koya. Lokole ya Kungu ndakisa ya mbongwana. Na basango mosusu bosengeli koyeba ete kamera ya lokole ya Congo ekitaki mokolo mwa lelo na commune ya Kasavubu mingi mpenza na quartier Lumbashi mpona koyebisa bino ete bavandi ya quartier ena bazali konyokama na mai matalima ya petwa. Na boye ntango bamonaki kamera na biso bako kolekisa yango te yoka ndenge babetaki lokole mpona kosenga na bakambi to mpe bakonzi ya Régie des eaux, bako kotali la bango na mai matalima ya petwa. Tola na bolai basango na yo Georges Libeki. Soki ezane loko ya makasi oyo na kati ya nguma mokonzi Kinshasa ezali konyokola bato ezali nde likambo ya mai ya petwa. Na boye mokolo molelo kamera lokolo ya Congo kitaki na komina Kasavubu mingi peza na quartier Lumumbashi. Na libaku yango bavandi ya quartier ena basenge na bakambi ya Régie des eaux bako kakotali la bango likambo ya mai ya petwa. Yoka ndenga babetaki lokole mpona koloba po ye. Na Kasavubu na quartier Lubumbashi, ex commune de Ndal. Tuza batu ya kala awa, metala, tuza problema ya mai ya safari, tuza presque 7 ans. Mai bimakate, tuza sa tuza bai na ba forage. Bido moko, izali awa, so tuza na courante 400 francs. So courante yali 200 francs. Donc tuza na problème makasi ya mai. Pona ngana okolo ba 3 ans déjà yangoyo mai ezala te. Donc talaka en plein centre ville na capitale mais ba forage tala ba bidon. Tala bidon, tala forage donc tozo nyo kwa mapona mai. So mbule beti jour na tomona on dirait. Donc nzambe asali penza ngulu e pa na biso mbula to sepela katandis ke batu misu ba olela mais so mbule beti na Kasavubu to sepela po pasi ya mai eleki. Parce que ma air wana e ka poto zwa mai. Pondé tout ça à la Kasavubu, ba Kasavubu ya commune ba te belé ba préférer kango. Mais lelo Kasavubu bezongi sima mai kura passe so la mki 5h te ozwa mai te. Bango ipe mo pe mkolo forage. So ki mai esili na citerne de ba pénaliser bo liate moi bo sukola blambe zate. Lelo tozo senga kaka na chef de l'état ata la confiance au peuple a PSI. Le ses premier mandat na deuxième mandat R ba publier qui non a eke azui qui chasse nenge telemaki c'est ba filmer Kasavubu ba mona Kasavubu to bimetina ba goudro pona osepela
apesa biso nanu esengo wana o biso to lakisa ke azongisa la biso ango mai kura to fana nana kura te banda tongo ti butu kure koma kwa jeu de lumière ke ezongi ke tam soupe deux jours olali molili mai kutu koloba te to koma osepela ka so mvule beti obimise ba biloko ata erni boye botobi toki ba mai preve ne ke ta ba bido ta ba gene. Il faut que l'école soit 5h, 6h, que le forage soit fouet, que le forage soit fouet. Attends, il faut que je sois courant dans la casse à bouger la vie sociale. Enseignement à Ophélé, à toucher vie sociale, Moutounio soit se retrouver, Moutounio soit lié à ça. Surtout, maï, problème à maï courant, zéro na kasavou. Vous boutez partout, papa, les kamamaï auto souffrir. Et ça, moi, la mouké koutou, à comme que l'ouka maï, on va toko qui koutou comme maman maïté. Donc, comme que l'ouka maï, papa, pas le kamamaï auto. Na bagisi malobaka nde ba mama ba lobi nde tingai na bandaki koleka na ngana yo somba nde biloko tango na kutani na ba mama bazoloba nde biso pe na kauka to ana soufri ya mayi boye oroma na lobi ba yo kosenga biso farti ya mayi kasi mayi ezate tozo pesa eza la kura eza la mayi tozo soufri yango papa. Journal télévisé le collé à Congo Tomeki Komanyola na ndenge mpela ezali kotukisa bayimboka mikolo mi tola na bolai wa sango Bale na tukumi bale na misa to pe bandre ya mobu moye mwako to mi bale na tukumi bale na minei bane ya kolo Congo démocratique bazale na pasi enene penza likolo ya mpela to pe inondation e ye zindisi mboka ebele katina ekolo ndakisa tozali awa na territoire ya Mankanza netuka yokater mambenga piripiri libende mingi penza na secteur ya Lusengo mboka mobimba ezindi makoki ya kotambula na makolo ezali lisusu te mpo ya kotika ndako pe kokende bipai biso makambo manso mazali kosale maseli kolo ya bwato lokola bilili bizali kolakisa ata bilo ya kalaka ya leta ata bilo ya mondele mboka nyonso emelami na kati ya mai motindo moko na mbanda kako Clativille engumba mokonzi etuka yokater mambenga batu ba yebozali komono na bilili boye bazali kati ne balete kasi bazwami kati na balabala yoko ya mbanda kako Clativille tala ndenge bwato ezali kotambola likolo na mai na mikumba na bato lokola kati na ebale mpasi mpe mawa nzoka nde komono ndenge mpela yango ezali kokende ekotika bana ya Congo démocratique na makama ebele nsima pamba te mai ya bosoto ekote sika yoko na bato nsima ya mpela mbele makono maiki mpenza makotungisa bana mboka na boye tokolikia te bakambi ba ekolo bakosala manso na ntina te nzinga ekolo bisika bato bazali kofanda bizala peto mpo ya koboya te na makambo ya boye bosoto bofanda sika moko na bato te tika tokundulula bino te kolandisa mana manaka ya basali ya RVF batali saki te mpele ya motundo ya boye esali makana mobu ya nkoto moko kama libwa na tuku motoba nsima ya ekolo Congo démocratique kozali panda nsima ya mibu soki tuku motoba na ndambo mpela mosusu ye kosalema nzoka nde ya mbala eye eleki ndelo mpenza lokole ya kungu ndakisa ya mbongwana Toko bakaka na sango etali mpela toti kabongo etuka ya Equateur mingi mpenza na engumba mbanda kapona kozonga awa na kati engumba mokonzi Kinshasa mingi mpenza na commune ya Barumbura quartier Bitakutaku wapi balabala itaga pe ekomi ebale bana mboka bakomi kotambola likolo ya bwato tola na bolai bwa sango na bilili ya Olivier Longangu Bekela balabala itaga ezali moko ya banzela engumba mokonzi Kinshasa
oye banda na komeni ya Barumbu ekatisa komeni ya Kinshasa pe bima na komeni ya Lingwala na moyi ya lelo balabala Itaga na kati ya komeni ya Barumbu bisika mosusu ekomi lokolo ya ebale likolo ya mai ya mpela ndenge bozali komona na nzela ya bilili kolonga na nzela ya ngbonduka tompe rai kino kokoma na beau rêve awa nzela ya makolo ezali lisusu te nyonso ekomi kosalema na nzela ya bwato lokola bilili bizali kolakisa talantina bandeko baye bazali koleka likolo ya bwato babeta kilo kole na lolenge loye hop toko sa de tourisme te ba député bonsoir hotel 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 de commentaire ba de côté ah so ah si connait la moto comme na kisasa doit venir échanger to comme si on a langage à village Ouais, tu as la carte Itaga, tu as la carte Itaga, donc. Fleuve Itaga. Fleuve Itaga. Donc, on est sur mon. Oh, mon, on est sur tout, donc. Et là, donc, il y a Indi, donc, il y a Rosaranate. Jean Fils, on doit le battre, hein. On voit une journée dans mon sino, la repas. Il y a solo, il y a solo. Attaque comme un député Bakoya, attaque comme un Kondiambo Kakokita. Kasi liboso na mpela, moto akoki kosala ata eloko moko te, tokozira bobele te mai ya mpela esila, bongo toyeba nini bakoki kosala na ntina te, makambe lolenge loye, makomela lisusu bana mboka te. Lokole ya kungu, ndakisa ya mbongwana. Natina mai mazali koloba mamikolo miye pona 12e mariage ya pasteur Pierre Kasambakana mukambi ya église de primitive uta komina Lingwala na balabala kambinda bosimba ete tata ya mwana tope bokilo ya sika ya pasteur Pierre Kasambakana asila kotombola mungongo pona koyebisa ete mwana na ye azali minerte mwana na ye asila bon kokokisa mibu zomi na mwambe tope 18 ans tola na bone basango Mikolo miye na inguma mokonzi Kinshasa. Libale azomi na mibale tope 12e mariage ya pasteur Pierre Kasambakana ya église primitive. Na ser meta na mboka mwanda. Ezali koloba mawapi moto na moto. Azali kopesa makanisi na ndenge ye azali komona. Zokande mokolo molelopo na kosukisa maye mazali koloba na minoko ya bato. Tata ya mwana na kombo ya Daniel Mabiala ya abimi pona koyebisa ete. Ekambo yango penza. Ezali peza bosolo te ndenge bato bazali kokanisa pamba te pona papa ya mwana. Ser meta asila kokokisa mibu zomi na mwambe tope 18 ans. Epa yesusu papa ya mwana abakisi pona koloba ete pasteur Pierre Kasambakana azali muyibi te. Azwi pe ser meta na makasi te. Kasi aleki peza na nzela nyonso oyo mobali aleka tango alingaka kokende kobala mwasi na ye. Pona kosukisa papa Daniel lokola papa ya mwana asengi na bato nyonso ete. Batika pasteur Pierre Kasambakana kimia pambate na etuka ya Congo Central basi pe ya mikuse bazalaka tokolanda ceremonie to oui ceremonie ya dévoilement mwasi na ye alinga verifie tolanda Lokole ya Congo, ndakisa ya mbongwana. Bande kobalani manaka ya Canal Congo Television, mingi penza ya journal télévision lokole ya Congo, na sango ya pasteur Pierre Kasambakana, nde esukise na maso tolenge la kipona bino, kasi soki basango ye komela kibino na ndako, bozo nkisabo matondo na mwana mboka, Gilles Olivier Longangu, oya zala kinazela ya kamera, bongo, narati finale ezaki Fiston Atunga, chef d'édition Ezalaki Bongo Flori Mbenga na mutaja Fabrice Ngudi na koma na mabanso botika la malamo boboto bonde kopo bolingo omboka bino ngana bino tokutani mukola poso mozali kuya